Papi, gen eto lo de la vie. Kuna balobi nini, kuna balobi nini. Awa balobi nini. Papi, gen eto lo de la vie. To lo de la vie. Papi, gen eto lo de la vie. La marraine à tatou, la marraine à tatou, la marraine à tatou. Balobi na communauté na biso congolaise. Eza na likamo ko eza ko leka oyo. Eza ko toucher biso ba congolais. Oyo penza ezo sepelisa biso te. Likambo ezo leka na communauté na biso bino mo boyebi la marraine alinga kambeba ekota na communauté na ete. Tangu mbeba ekota na kominote na nga bandeko na nga na la chakate. Na ya kambala moko, ver na ye pona te ya na ye kolobela. Ezali na likambu oyo na landi ezwa koleka. Pona ndeko na biso, Yuri, Kalenga, na Fali Pupa. Bandeko na nga, Fali Pupa zali mizisia munene ya mboka na biso. Oyo lelo azali kosala fierté ya mboka. Oyo lelo atasoki tozo tala na batrace. Afrika tomonaka musicien na biso ya munene. Oyo apesa na biso lokumu. Yuri Kalenga azali boxer ya munene. Oyo lelo apesi mboka na biso honneur. Donc naza koyebisa bino Yuri Kalenga azali vraiment boxer oyo atomboli Congo. Oyo ke lelo na mboka na biso Congo ezali kopesa biso valeur. Bande konangai. Botala nanu ba leader mibale oyo batwa minene ya mboka na biso. Lelo eza kosala nga pasi. O nazo mona lelo na communauté na biso ata mutu moko azo telema za kolobela likambo azate. Ezali kaka na kombatan moko na mona kiwa ya lobela ki yango bokombo na oye bate. Na ebi ke ndeko na biso mobala alata ki teni ya ba militer. Oye ameka yi kamem ko lobela likambo oyu. Na mouni na kominote na biso likambo ezo bujete. Oke ba ndeko nanga. Toza wana pona ko sove kominote. Toza wana pona ko sove kolo na biso. Biso ba kongole toza binemite. Lelo biso ba Congolais soki toko bunda na muta libanda, toko bunda na ba étranger, biso toko bunda jamais biso na biso. Yango wana naza ko belela. Papa nangai Yuri Kalenga. Papa nangai Fali Pupa. Bande konanga bozo kende wapi. Bande konanga mibali. Bande konanga bino mibale boza ko kende wapi. Lelo na komi koyoka ke Fali apporte Yuri Kalenga plainte. Eko zala soki le 23 novembre si je ne me trompe pas. Eko leka na tribunal ya Boulogne. Ah! Papa nanga Fali Pupa. Mutu ango yo porte plainte. Kaka ndeko na yo? Est-ce que Yuri azali ivoirien? Est-ce que Yuri aza camerounais? Est-ce que Yuri azali chinois. Papa, yo moro mouto repesa nga réponse. Soki Yuri azanani. Mouto yo reporte plainte. Ndeko na yo congolais. Papa Fali, yo zan ndeko na biso. Yo zan ndeko na biso ya makila. Papa nanga. Oyebi monde ya bastar. Eza monde ya blagite. Monde ya bastar papa. Oko fingama, oko betama, oko cholama. Mutu na mutu ako pesa yo identite na ye. Papa yo rotala ngote. Po yangwana mutu ezo sala sikse na yo. Po soko zalagano na sikse te. Eske mutu ako tele makapu alobe la kombwa Fali? Soki Fali azalagana ye na sikse te. Hein, kamaradi nanga imitador malumbi. Makopa, on a benga makopa mitador. Et le biate mitador malumbi a lobi. So ki Fali azalaka na sikse te. Est-ce que bakotanga kombo na ye?
Nde konanga ifali pupa. Soki batiaka yo kate. Eske bakolobela kombo na yo. Soki lelo bazolobela kombo na yo. Paske papa ozali na succès. Balobi succès yango mutwe pusaka. Kombo ya fali elobama. Efingama. Soki totali même ata na bande kona biso ba américain. Totali même. Na bande kona biso oya ba Kardashian. Na États-Unis. Papa, oyebi combien ba finga maka? Oyebi combien Hakim ndenge ba finga kaye? Oyebi combien nde bakana ka bango? Mais yango mutu esala ka succès na bango. Yango mutu esala ka ke bakende lisusu musika. Nde konanga ifali tiana se. Papa limbisa. Mukolango nga na koya. Pona bele la penza devant tout le monde ke toza ba congolais. Papa nanga limbisa. Koyoka yoka biyoka yoka te. Limbisa. Soki ngala marena nazo senga bo limbisi. Ezali paseke na lingi na kominote na biso tobo manate. Nazana posa ya to sala na mabete. Papa nanga fali tiana se. Mobali nanga l'homme selon mon cœur. Alobi la marena. Solo lana fali pupa. Alimbisa, azali musicien na biso munene ya mboka. Yango wana pe na zo senga pe na papa nanga Yuri Kalenga. Nde konanga mobali. Leki nanga. Fali azande kona yo. Soki probleme ezali bo traitango entre bino mi balé. Soki likambo ezali bo traitango entre bino mi balé. Peut-être oza mutu, okay pe ko beta libaku. Olobi o esengela ki oloba te. Memba la sima, kobete la suma kamwa boe mabakute. Paske leno na kominote na biso, motema mabeza makasi. Yeba ke nengo za osala ka boxi no boe, o ganyaka mbongo na yo. Ba misusu baza kwa ya pembeli na yo, mebe ta msuba tu misuba lingaka yo te. Po na kominote na biso, jalousie za numero 1. Peut-être ba tu misusu ne mtu bazo pousser fali. Eh, sala e boy, sala e boy. Mais bazo bosa na keto za ba congolais. Yango wana la marena nazo senga toujours na ndeko na biso fali po yene mtu apporta ki plainte ndeko nanga eza trop tard te. Même atan na dernier jour, oko ki pe koloba devant l'état na retire plainte nanga. Plainte eza na retard to ko ki ko retire même na dernier jour. Donc, kimia ekota na ba Congolais. Yangwana lisusu nazo pesa conseil muke. Bande konanga, nde toleka na monde ya media. Il faut toye baka. Nini toko ki koloba. Na nini toko ki koloba te. Parce que mondio yo, eko tombo la yo, mondio yo, eko kweisa yo. Tomona ebele ba tombo ama, ebele pe ba kweisa ma. Tangu tozo ya na mondio yo, toye baka ngo. Oko kino koloba lika mwa mutu, me keba na kombo. Po kolobe la kombo na public, peut-être, e me makambeba, na liboso, e komi sarabiso, tina ba nivwa ba tribunal. Yango wana eba na kope sarabiso maele bele. Kominote na biso kongole, bande kona biso nyonso, ka andenge na beleli na rock and roll saloum. Bande konanga nyoso, nenge zali wana le 23, to se mobilize, pona ko soutenir. Bande konabiso, to soutenir Yuri, to soutenir Pefali, bako kako tika likambu oyo. Naza ko mobilize tout le monde, ke to lâche bango te pona likambo yo etika. Nde konanga fali, ako kako retire plainte, papa retire plainte. Po oyo zo sala, moutou mora zo sepela nango azate. A muntu moko azo sepela nango azate. Yuri c'est ton frère. Yuri azali ndeko no congolais. Donc to tiana se. Yangwana pe na beleli peli susu na maître na biso ya munene Shura Mboma papa na ngai kota pe na dossier oyo. Kota na dossier oyo toko ka pe ko sunga po de façon que ndeko na biso fali akoka ko tika likambo oyo eleka. Toboi na ba communauté na biso to banda ko funda na to bando sala na mabe ce n'est pas bien to zalo kola bana tata moko mama moko pourquoi to zo bomana singa famille benda na ka me kata na kate.
vie. Si tu n'as pas pu guérir, toro vera vie. Des ansitia soro penza, toro vera vie. Si tu n'as pas. Les optiques bison à bison chez Vieux Sims, nous sommes allés. Ce qui est bon, c'est que les papa, les mamans, les cocos, tout ce qui est là. Solution, nous sommes allés. Ben, again, Blaise Fashion, Blaise Fashion, le mot est bien là-bas, bisous, bisous, y'a moi, y'a moi, n'est ma camoufo, y'a qu'à tout le temps, tout là-bas, pour y'a l'eau, pour y'a un n'y qui n'a pas mon beau, mon vie, ma lion, ben, y'a bien bisous, y'a bisous, y'a bisous, paix, ben, y'a moi, toko, ma ram tout le toko, l'eau, toi, là, on baisse, là, l'eau, la bisous, y'a quoi, qui, n'a ou t'es kin, l'eau, y'a moi, n'a voulu y'a moi. Com tanto prazer, tanto orgulho, mais uma vez Gianni Dendel, representante de Lyon, estamos aqui a compartilhar aqui o facto, o efeito factiático dos factos em si, num espaço tão delicioso, Bisson Abisson, que está a poder estar a comparecer. Bisson Abisson, Ngaye, Awa, sou eu que nem vai me conhecer sobre a Rubi, Bisson Abisson, Awa polêmica e Zalapatea, Awa até a Marabatu, Dengue a Bia. Donc, il y a des gens qui sont en Outaki, qui sont en marchandise. Donc, Awa, il y a des gens. L'année prochaine, 10 ans, Nabiso. En tout cas, nous avons des malades. Mais, c'est que Nabiso, ils allaient dans Moussala, qu'ils allaient sérieux dans Moussala, qu'ils respectaient Bandeko, qu'ils allaient bien. On est allé secret à Bisson Abisson. Naï, on a mis le roulobaté, on a causé la bino, on a mis le roulobaté, on a mis le roulobaté, on a mis le roulobaté.